Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Soda mboka na biso misala ekufa tala biye yango babenga biso so libanda nasomi biye yango 5000 francs naye nakota babenga nanga so libanda basoda olandi mulongo te par exemple. Ordre eza bien te, ordre eza loyenge loyenge. Makambo ya kala kutu biso tozalaka bana mike banini toviva yango te, mais toye sikoyo toyoka makambo ya wenge mpena. Nini emotive yo? Eloko emotive nga mpena, tala kaka kina JB na Wera, mais basangani su podium moko. Yango mpena naye na vivre yango, namona bango mpena lisu nde podium moko. Bango unanimement bango nyonso bandimi et puis ba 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 ba, ba signer baye po ba basala événement oyo kozala tard, je ne pense pas. Bon, na commentaire ya JB, bon, ce sont des musiciens, omoni bango baza basar, baza na badicton na bango, baza na bacri na bango. Lui-même il sait pourquoi il a dit ça, parce que bon, je peux comprendre et affirmer aussi, c'est que Wenge ata na kokabwana wana oyo basala, je ne pense pas que il y a des groupes. Mwasa babia abike mwana ngo ke quartier latin te po ayebi ke kuna so ape miliki na ebandeli na suka azwi likonga. Tokuna makambo atone makambo wenge, makambo ba quartier latin, c'est le cas déjà. Est-ce que après News ya nde wenge, tala kaka nabeti polo ya papa chéri, mais nga mona musicien, donc nalakisaka elobi mpe bapesi bakolata bapolo na biso mpo totosa bavie ya lelo. Soki lobi otosi mikolo te, lobi mpe baleki ya lobi batosa yo te. Donc bana poto oyo baboyaki concert, surtout Bokecu, Bokecu oloba trop, koloba mingi ya mayele te, brose na monoko no wana ya solo. Akomaki Bokecu yokasa na kini, bato baloba baza te, tolandako te mpo tomonako oza kizengi. Bon, toyokayoka basango stade stade, mais lelo vraiment naomona sécurité vraiment eza normal. Likondi vraiment osala mosala na ye comme il faut. Naomona nyonso ya biso ezala na sécurité mpo biso nouvelle génération tozela biso nyonso tokoka tokɔta délégation. Voilà, vraiment merci beaucoup mpona bato oyo baosala sécurité mboka na biso vraiment. Avant na stade depuis 9 heures ti 18, aza na vanda bino bokoti, bozwi tembele, bokiti echoquer public. Donc nazosenga bave bamata na podium na temps oyo bazwa mpe na temps ebele ensemble avec public na bastar na bango esa bango. Les gens se posent des questions après 25 ans, bavieux mosusu bakoli, bavoi wana bando omata nango ya su te. Est ce que vraiment tokomona vraiment spectacle Zénith nde bato momona ya kala? Chance ya kozala na showbase, namoni papa chéri, quelque soit corps à gérer voix normale, azoyemba. FBT SARL, agence internationale de transfert d'argent et frais de colis. Atelema awa, nzambe na nayebi te siko jour ya mokolo ozwa mbongo ekomi boye ndeni awa ka place makiemba e bayibi nga mbongo. Nanda, makambo ya mbongo osala yango awa. Namonaki azalaka alobi te na yo tuni osala nini. Oyo eza agence ya transfert nde napie mbongo nyonso de. Nanda, agence ya transfert na nzela. Nous sommes à Kinshasa, sur avenue Victoire, numéro A40, dans la commune de Kalamu, non loin de la maison communale. Retrouvez-nous aussi partout dans toute autre commune de la ville-province de Kinshasa. Bana okatanga mpe ya bipai na bipai ya sika eye lelo ndenge tozoloba boye, agence na bino ya sur FBT ekomi na adresse ya sur. À Lubumbashi, sur l'avenue Chef Katanga, numéro 5 au centre-ville. Au Lualaba, dans la ville de Kol. Eh, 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 Katine. So bandeko na biso ya Congo Liziba TV, naza na esengo kozala liboso na bino parce que bozalaka ebele partout dans le monde, bopesa biso confiance parce que chaîne eza moko, adresse eza moko, eza Congo Liziba. Ngai ndeko na bino, ndeko le mignon, naza toujours au four et moulin mpona kokutila bino belema ya bien parce que awa tosalaka nde mosala, awa eza nde professionnalisme. Na nsima na ngai nde bozo remarquer, toza liboso ya stade de Martyr oyo wapi tokandi kozela yango enfin le 30 juin 2022, esika wapi balobaki le monde est redémarré après plus de 25 ans ya séparation. Wenge Musica Maison Mère bandimaki vraiment kosangana ensemble encore une fois na makasi ya producteur Abou Diaby oyo wapi atiaki paquet na enjeu parce que asala élément événement oyo, événement oyo eza vraiment eloko ekotikala na bahistoire. Bana na bana na biso bakotunaka: est ce que ozalaka na concert ya bawenge ntango bazonganaka? Question oyo ezala posé tout à l'heure na kati ya stade de Martyr. Merci na oyo aza nsima caméra, Jonathan Dario, toujours au fourreau et moulin. Pourquoi pas na oyo mpe aza accompagné na yo R9 Silva, le grand caméraman. Merci na ye moko Leketchu Panda, mobali ya pembe. Tokapesa merci na bino nyonso partout dans le monde parce que bopesaka bosabonaka, bokomantaka mpe bapele na bino esalaka tellement bien. Ndenge esali bino déjà concert vraiment ya Wenge oyo, Wenge eza monitaire to notoriété à travers baleader na biso oyo boyebi, entre Wera, JB, Adolphe, baza ebele vraiment, oto ebele. Tozomona awa toza ebele nde ozomona bato de bazotema déjà. Toza déjà awa, namona avec moi 13h30 déjà, bato baza tellement ebele, bazo kotia molongo na ordre parce que tobe concert oyo ezala ordre. Balobaki kundi cortège ozala, babaki police ozala au four et moulin, basala mosala nango. Tozomona bandeko bamosusu batelemi, bazela babillet, mosusu baza babillet na bango mpo kota. Concert eza prévu kobanda 16h, mais biso moyebi moko na biso nde ezalaka, mais 16h jusqu'à 20h concert esili. Eza juste 4 heures du temps, concert esili. Tozala toujours abozwa belema na omeka mpe kointerviewe mo bakelke ndeko, keke fanatique, keke baboura ya bonne musique oyo wapi batiki bandako na bango, batiki baoccupation na bango mpo baya kofete événement oyo ensemble na Wenge. Tokotuna bango baimpression na bango, pourquoi eloko nini emotive bango baya, parce que tomoni toute génération eza awa. Eyaka te génération ya Wenge, génération nyonso eza awa, génération ya jeune, génération 2000, génération 1900, baza awa mpo bafete elongo parce que banzembo tokoli na banzembo oyo. Tout à l'heure, à travers oyo aza nsima caméra, je tote tario oyo aza mpe commandé par R9 Silva, le grand caméraman. Bolanda, tozonga tout de suite mpo todésancer émission na bino. Bolanda. Liziba TV, nayebisaki bino concert oyo vraiment eza na toute génération. Toza na génération te parce que a tomoni déjà awa bakomi nouvelle génération Werrason. Toza bandeko na biso ya basi. Bonjour ndeko. Bonjour. Se présenter, balanda biso partout dans le monde. Ok, c'est de la part de Ritiana Alesha Yamba, la nouvelle génération de Werrason, avec le président Dada Muzinga, na vice-président na biso Alain Moutaga. D'accord, bonne question d'abord, eloko nini motivé yo oya awa na concert ya Wenge oyo wapi ya plus de 25 ans bakabwani, lelo vraiment bazongani mpo babeta événement monene oyo? Premièrement, eloko oyo non esalinga plaisir, bato moko bakabwana même avant biso, mais toye tokuti bamusique na bango, tobini, basangani lelo. Yango esali plaisir oyo esalinga mpo base réconcilier. Eza famille, singa famille ebendanaka, ekatanaka te. Yango tomoni lelo basangani bango nyonso. Vu que na lela Werrason ya dega ya dega, yango omoni faye nazala kaka, voilà. Est-ce que osatandaki vraiment que événement ezala boye, plein boye? Tomoni sécurité à la lettre vraiment. Est-ce que osatandaki na événement boye? Bon, toyokayoka basango stade, stade, mais lelo vraiment naomona sécurité vraiment eza normal. Likondi vraiment osala mosala na ye comme il faut. Naomona nyonso ya biso ezala na sécurité mpo biso nouvelle génération tozela biso nyonso tokoka tokɔta délégation. Voilà, vraiment merci beaucoup mpona bato oyo baosala sécurité mboka na biso. Vraiment merci mpona sécurité, sécurité kitoko vraiment, désordre eza te. Naosentir mpenza ke lelo tokokɔta na kimia, tobima mpe na kimia. Dernière question, est-ce que Rose na mwa extrait mwa nzembo Wenge? Koyemba nde nayebi te, vraiment nayebi nde koyemba te, mais mutu mosusu akoyemba na place nanga mpo koyemba nazalaka na voix te. Voilà, merci, c'est un plaisir ya interviewer parce que tobiki ya génération oyo eza génération nyonso. Wenge vraiment eza génération nyonso parce que noyebi oyela Werrason trop, oza pena otiki baoccupation na nyonso. Papa, natiki nyonso, batepe banini banini, taka licence, mais na bifo nazala taka nakomaya depuis 8 heures. Oh, depuis 8 heures juste nazalaki, donc nazalaki depuis 8 heures, donc chaud bien nanga ku yango, donc na bien complet, toujours système protéger base. Voilà, protéger base. Mesdames et messieurs, fidèles internautes, bandeko ya Congo Liziba TV, nayebisaki bino génération Wenge eza génération nyonso. Nayebisaki bino bandeko ya biso diaspora, bo s'abonner toujours, abo tala elima oyo na kati ya chaîne na biso Congo Liziba TV. Namoni ke boza ebele partout dans wana, namoni Gilis, le maire na kati ya Irlande, pourquoi pas Marshall Souve des États-Unis, namoni Rachel Ndomba wana, namoni Isben Bacharge na kati ya Belgique, namoni wana kuna tonton Danilo na kati ya Afrique d'ici. Bovandi bino ba diaspora, bolanda elema oyo na kati ya Congo Liziba TV, esika wapi toyesaki bino tokozwa intégralité makambo nyonso. Tomoni mpe bandeko wana mpe tokointerviewe bango mpo bapesa mpe baimpression na bango, eloko nini motive bango baya na concert ya Wenge. Bolanda. dans le monde na Congo Liziba TV nayebisaki bino toza kaka baza kaka bafani te, bajournaliste mpe baza toaccompagne lema parce que biso bajournaliste topesaka bango toujours makambo, bango mpe bapesaka biso makambo. Toza na Amiral Chamala. Amiral, bonjour. Ouais, bonjour mon frère Diego, bonjour, je dis bon fête de l'indépendance na batutu portant la biso Congo Liziba Otoleke. Congo Liziba, donc merci à tout le monde, donc toza toujours par rapport à l'événement, donc le 30 juin aux jours là qui ont enfin on a arrivé, donc toza toujours na plaisir mon événement les dans Kimia, donc nous sommes là, donc ba question réponse c'est donc voilà. Voilà, Amiral Chamala, eloni d'abord emotivaki yo otika misala na yo, otika makambo tout pas ville eza mpe fête okofanda mpe quelque part, mais olimi oyo kopartage plaisir oyo na Wenge? Mon frère, le monde biso tozalaka bana, tokola na Wenge, tozwa chance mokie ya koyeba histoire ya Wenge. En fait, tant tokoli, tokoti baboulot oyo, on a une chance ya kotravailler aussi, chance oyo tokola na bavieux, toyaki bapetits, lelo tokoli, tokomi des chroniqueurs, tozwi chance ya kotia bango bamicro. Donc faut toprofiter na événement oyo parce que eza événement moko ekotikala historique. Donc batravail oyo tosala etikala bana ntombo tobota, bana bakoli baassiste ke wi tozala na événement oyo après 25 ans Wenge kabwana. Toyebi comment Papa Chéri na le roi de la forêt oyo basala barando ya bafikini, toyebi oyo ezala famille kabwana, mais enfin ntango bazongani mpona réconciliation, ntango bato basangani basala eloko oyo esepelisa monde entier. Donc nous sommes là, nous sommes obligés ya koassister na événement parce que topanza sango, topesa bainformation eza vrai, comment bato basombi babillet, comment bato baotambola makolo banda triomphal si entrée ya wule mpona na 5000 francs. Sombi mpena komona bato boye ebele boye bata molongo ordre ezala mpena au Zénith? Non, je m'entendais parce que nayebi organisation ezalaki tellement assuré, Gérard Lika Songo aza derrière makambo, donc je savais comment événement ezala parce que ezwi to ebele quand même. Il y a une organisation ezalaki, bato basoli yango wana, sécurité eza assuré parce que tant tomona bato baorespecte so bimi libanda boobanga mbila okanga wana. Donc bato baa na bonne manière oyo ngai etambwisi nga komona bato baorespecte, aotelema une heure du temps à laquelle eleme na bien oyo asombi ya 5 000. Donc eza eloko no tomona te na musique, coup de chapeau Wenge. Donc eza Wenge afo sa makambo boye, donc voilà. Voilà, est ce que vraiment en tant que journaliste, eloni mpenza osatande na concert événement mpo na yo olingi ezala ndenge nini? Non, s'attendre d'abord bavie barespecte temps, baya temps oyo esengi parce que bato fo basavre bango ekozala fo bavie so bamatière mosusu 2 heures dita bakiti fo baya mpo na nga na profi bamata ta 17 heures, bakomata ti 23 heures. Donc bato mpena bavivre ambiance wana ezala te ta moke parce que bato bakoti, bato mosusu bakoti banda ba 9 heures, moto avai na sa depuis 9 heures ti 18 aza na vanda, bino bokoti bozwi te ebele bokiti echoqué public. Donc nazosenga bape bamata na podium na temps oyo bazwa mpe na temps ebele ensemble avec public na bastar na bango esa. Les gens se posent des questions après 25 ans, bavie mosusu bakoli bavoi wana bando omata nango ya su te. Est ce que vraiment tokomona vraiment spectacle Zénith nde bato momona ya kala? Chance ya kozala na showbase, namoni Papa Chéri, quelque soit corps agéré voix normale, azoyemba. Le roi de la forêt aza na basuppose moko asala bato lobi na badésert, toyaki na marti, omoni balance, toyaki vie comment azoyemba, tu sens qu'il vient toujours bana expérience ya ndule, bayebi comment gérer voix na temps cope na bango eza musique, ayebi comment na temps nini akogérer pour que apesa meilleur ne parce que soki baraté plan oyo eza soni ya Wenge. Mais na assuré bino, nazwaki chance oza na balance lobi na ba 0 heure, namoni comment vie azoyemba danse kutu otia biso mopanzi wana ekopa Wenge. Donc makambo eleka nango très bien, vous inquiète pas, makambo ya bien fe bakoyemba, bato bazala satisfait, bato bakokamwa, ezongisa su bavie na niveau oyo toyebi. Taka Papa Chéri abi on va redémarrer le monde. Polémique fort, hein? Non, Papa Chéri moto acréa mpe polémique ya moto basiloko avandakolamuka. Bango ezokweya, donc tozala tomona baimage. Papa Chéri, c'est un artiste oyo ayeba kocréer. Quand il parle, moi te so abimisi mot français mo boye ekoma etikala pa bato motu lelako miko on va redémarrer le monde. Donc esali bato bien ntango alobaka, donc baparole ne to alobaka check etikala. Donc cette fois-ci on va redémarrer le monde, musique ezonga na bafaçon mosusu oyo boyebi Papa Chéri asala. Donc plaisir eza ya trop na assuré bato tout, concert oleka très bien, bavoix bave bakoyemba kitoko, bave bakobina kitoko, donc bas'inquiéter na eloko moko. Dernière question, bato nyonso mpe oyo balingaki mpe concert réussir te parce que ennemi mpe azala nini, message nini okolancer na bango? Non, toa bana mboka, j'espère que bato balingi concert réussir te baza mpe kaka baartiste, je pense pas mutu mosusu ata bato ya politique, eza baartiste basima bato ya bapolitique. Artiste mosusu bazali na mposa concert simba. Bon, eza Congo, toyebi comment evolaka, bana mposa baveda oyo basalaka esuka na niveau basalaka, bapesa bave sous chance te ke lelo na baage na bango basala makambo boye. Yango moi bazoluka neti badétruire concert esalama te, mais Nzambe ya Nzambe, là où les gens basangani, Nzambe atu derrière na bango. Donc concert oyo esimbi, concert ezobetama, etikala événement histoire. Tous les artistes bakobeta concert après le 30 juin, tobalance non baimage etikala ti tokoma concert wana ebeta. Date mpe tiami déjà. Concert bawera babeta na bachive, babeta na matomona, lelo ezongaka mpe concert. Événement oyo ekotikala archive. Topesi bave chance, baoyo baluki concert ebetama te, enfin concert yango ezobetama. Donc bopesa bave chance parce que concert ebetami. Atolobi concert ezali donc 16 heures, baartiste bali likolo ya podium. Voilà, merci Amira Chamala, la tike tempe oyo te savouré. Mesdames et messieurs, nayebisaki bino toza awa parce que toza ba image. Parce que Congo Liziba, tozalaka ba image na source, to traiter et puis to diffuser. Ah, toye pena tozwa ba image na source. Ba lobi loba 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 bato nyonso awa, toza awa. Toza awa, bato tout ba diaspora bolanda biso partout dans le monde à travers chaîne na biso Congo Liziba. Boyebaki bonne adresse eza te awa na Congo Liziba. Bolanda, toza na bato nyonso, toza na nsima awa, bomona nde événement eza, ba génération tout eza awa. Bolanda. Na bandeko ndeko tomoni kuna na molongo babimisi, eza nini? Nayeba te, basoda basala mosala bien to comment? Basoda, mboka na biso misala ekufa. Tala billet yango, babenga biso so libanda. Nasomi billet yango 5000 francs, naye nakota, babenga nanga so libanda, basoda. Olandi molongo te, par exemple? Ordre eza bien te, ordre eza loyenge loyenge, basala mosala bien te. Yango biso bon, organisation eza yango bien te, sécurité eza yango bien te, ya trouble trouble sécurité yango. Parlez d'abord des concerts à Wenge. Est-ce que osatandaki mpena makambo oyo ozala boye? Te, nandimi te makambo ezala boye. De la Forêt na fe JB bafe, batika bango bavanda, baleki bango. Toujours osatanda defanda na concert oyo, na spectacle? Spectacle ya makasi, bakosala biloko ya bien mpo toyebi de la Forêt aza wana, kolo idéologie, kolo makambo, toujours JB Mpiana aza wana. Voilà, badiaspora partout dans le monde, boza awa branché na Congo Liziba TV. Boyebaka élément, élément oyo vraiment eza élément moko etikali na histoire, parce que musique ya Congo nde eza vraiment na likolo. Oza mpe na ndeko, ndeko ya mo mo ya na yo mpona concernant concert oyo? Concert ya Wenge, talaka ya Wenge, makambo ya kala kutu biso tozalaka bana mike, banini toviva yango te, mais toye sikoyo toyoka makambo ya Wenge mpena. Nini emotive yo? Eloko emotive nga mpena, tala kaka kina JB na Wera, mais basangani su podium moko. Yango mpena naye na vivre yango, namona bango mpena lisu nde podium moko, ouais. Voilà, mesdames et messieurs, comprenez, tout ça vraiment en plein événement. Bazokota, bazotindikana, bocomprendre parce que tout ça vraiment awa en direct à travers vous ma caméra Jonathan Tario. Bolanda. Mesdames et messieurs, nde bozomona na nsima na nga molongo vraiment eza ebandi ntina se kuna ti liboso. Toza mpe na bandeko na biso basi baya oyo baza motivé mpo baya concert, batelemaki ya depuis une heure mpo bakota molongo. Ndeko, mbote. Mbote, papa. Yo tomoni na molongo, destination concert ya Wenge. D'abord lo d'abord nini emotive yo oya concert? Parce que ero bamama mingi mpe bavandi na bapale, mais yo tiki pale oyo vene okota concert. Ah papa, bamama mingi bavandi na bapale, biso toye concert mpo biso to bafani ya Wenge Musica Maison Mère banda bomwana. Air Wenge ezalaka 4 x 4, biso tozala no mike yango mpe sikoyo lelo toye tovivre bango vraiment. Époque oyo eleka, biso tozalaka te, mais lelo sikoyo tovivre yango en live. Eloni osatendre? Motivé vraiment toya concert. Eloni osatendre na événement ezala ndenge nini? Est ce que po ça fait 25 ans depuis bakabwana, baage mpe eza avancé, est ce que ozela bango nde omona bawenge kala yango lelo yango ozozela? Ah, biso tomonaka baleader na biso, tomonaka baleader na biso babetaka nde babeta, esa biso plaisir. Voilà, toza mpe na ndeko. Ndeko, mbote na yo. Mbote. Ndeko, d'abord tomoni na molongo, eloni emotive yo oya concert ya Wenge Musica Maison Mère? Bon, premièrement, nga ntango bazalaka na okala, nazalaka te, nayebi te. Obotamaka te? Nayebi, peut-être bébé. Donc yango lelo nabaki naya namona bango ndenge ndenge ezalaka na kala, namona yango sule. Tofana Wenge, tofana Wera to JB? Yangiama, le roi de la forêt. Lelo nyonso ebe leader na yo apesa de lui-même na podium. Yangiama aza moto ya basurprise ebele, donc toyebi ke osala ya bien. En fait, bango nyonso, bon, bango nyonso baosala ya bien, donc tosepela. Est-ce selon nde omoni organisation, basoda batraite bino bien? Parce que tomoni babillet na maboko. Baorganisation vraiment eza mabe, parce que oui, nga kuna ngai nakweya, nakangama, toyaki banda kala, mais tala tozo batindika basala boye, donc Toyeka depuis yani? Toyei depuis 11 heures, mais tala sikoyo. 14 heures. Tokoti kuna te, toaka no na libanda. Ah, donc voilà. Voilà, un mot na bato mosusu balando partout dans le monde. Ah, napesi wasombo te. Voilà, c'est une belle ambiance à travers notre chaîne Congo Liziba TV. Mesdames et messieurs, fidèles internautes, comprenez, tous vraiment awa. Donc, ici, sur terrain, tous les images la source, tout traité pour te diffuser parce que ici, c'est comme ça, ah, tous aura des informations, ah, tous aura polémique. Nous voyons qu'il y a des balobi, bah, bah, bien, mais côté ba soda, vraiment, il faut revoir ma côté wana pour na ça vraiment bien. Euh, Jonathan Tario, soza même langage nanga, lakisa bato nde batelemi jusque kuna nde bazozwa babillet na bango, balasaka babillet na maboko. Jonathan Tario, so même langage nanga, zwa bato kuna ndenge bazolakisa babillet na bango, nde basoda mpe bazotraite bango, bazalaka même molongo. C'est comme ça, ici ça se passe. Badiaspora bolanda biso partout dans le monde, bocomprendre que ici eza boulot nde ezosalama. Bocomprendre que bamisusu base déplace baya, parce que toza na bato tout bapays baya, parce que ngai nazalaki na un frère azalaka na Zimbabwe, aye awa mpo na concert ya Wenge. Mosusu mpe azalaka na Belgique, aye vacances, mais aye awa mpo na concert ya Wenge. Bolanda événement nde se passé. Tokozwa mpe chance ya kokɔta na kati, to interview bato oyo baza déjà na kati, mpo basouffre mpo bakɔta, baza déjà na kati, bakopesa mpe baimpression na bango, ekosala biso vraiment très bien. Bolanda, mesdames et messieurs, fidèles internautes, nayebisaki bino na kointerviewer toute génération. Toza vraiment na bavieux oyo vraiment baviva Wenge, toza na bango, tointerviewe bango. Grand, grand frère, bonjour. Oui, bonjour. Grand frère, une question par rapport à l'événement. D'abord, est-ce que osatandaki na événement après plus de 25 ans ba séparation na bango ezalaki? Boviva Wenge wana, pesa biso mwa expérience wana oyo bovivaka Wenge na lelo. Est-ce que amour wana to des générations wana basalaka succès, lelo vraiment torevivre yango na concert? Oui, je pense que toretrouve ambiance wana oyo ntango bazalaka ensemble, ntango tobandaka kolanda bango depuis mwa kala. Baza nanu bajeune, baza nanu bajeune, bako physiquement, je crois que bakozala apte ya koreproduire ba pas de danse, bamouvement, tout ça oyo babanda kosala il y a 25 ans. 25 ans eza mpenza ebele te. Je pense que ils vont bien s'en sortir. Eloni d'abord emotivé yo koya concert? Parce que namoni bien, peut-être oza occupé, parce que lelo mpe eza indépendance, yango oza mpe occupé peut-être na ba différentes occupations, mais namoni oye vraiment bien, délégation. Eloni emotivaki yo vraiment? Bon, en fait, eloko emotive ngai na baninga misusu toza na bango, parce que toza na délégation moko ya fondation Pulusi, maître Pulusi Ekayuk. Alors eloko emotive biso d'abord eza nanu bolingo ya musique, hein? Toza bafan ya musique. Soki otali baage na biso, toza génération Wenge. Alors cet amour là esali que to toya toya koparticiper mpe na ambiance wana, et puis tomona bango lisusu, parce que ça fait 25 ans bakabwana ba, ba sur le podium. Lelo komona Makaba na guitare solo, komona Patient Kusankila na guitare accompagnement, komona Fondé Général Kwek na basse, et puis koya liboso komona Blaise Bula nde banda telema là. Bon, je pense que configuration ya lelo, il semble que echanger un peu, parce que baotia soki six micro, mais placement ezalaki Blaise, JB, Wera et puis Adolphe na mopanzi. Bon, les choses changent aussi, il faut koadapter mpe makambo na ndenge ya temps. Baotia six micro, je pense ozala Emelia ozala na kati, et puis Manda mpe na kati wana. Donc ça fait énormément plaisir. Je crois que bato oyo baye awa lelo baozala déçu te, bakorevivre lisusu banzembo wana, bapas de danse wana, bacri wana avec Roberto Ikokota, Tutu Kaludi. Donc voilà, je pense que fête ekoleka bien. C'est une occasion aussi mpona kocélébrer journée ya indépendance, kocélébrer mpe arrivée ya corps ya héros national na biso. Donc tout ça eza événement, eza événement moko monene. Ce sont des choses qui ne se passent pas deux fois na vie ya bato. Ce sont des moments historiques, hein? Des moments historiques. Nakanisi baoyo bakotala yango lelo, bazovivre yango, je pense après pe 25 ans, 30 ans, baobetela bana na bango to bana bana na bango lisolo ya Wenge Musica. Voilà, dernière question aussi, ça. Est-ce que d'abord ezalaki tard to lelo c'était normal eza nango lelo? Parce qu'après 25, il fallait attendre soit après 15 ans, après 20 ans, après 5 ans bakabwana, bazonga lisusu, mais lelo après 25 ans baye kozanga, c'est ça tard? Bon, pourquoi JB na bainterview oyo oleka bi on va redémarrer le monde? Est-ce que eza un peu flou côté wana to eza nango langage normal ya star? Bon, na premier volet ya question na yo, eza tard ou il fallait ça avant? Non, non, chaque chose a son temps, hein? Comme on l'a dit, chaque chose a son temps. Faut fallait pas koprécipiter makambo, fallait pas pe kozelisa makambo trop. Donc eza temps ya Nzambe. Temps ya Nzambe esali ke non, ils se sont mis d'accord. Moto ake, le manager oyo ake kocontacte bango, unanimement bango nyonso bandimi. Et puis ba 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 ba, ba signer ba ye po ba basala événement oyo. Kozala ta je ne pense pas. Bon, na commentaire ya JB bon, ce sont des musiciens. Omoni bango baza basar, baza na ba dicton na bango, baza na ba, ba cri na bango. Lui-même il sait pourquoi il a dit ça parce que bon, je peux comprendre et affirmer aussi c'est que Wenge ata na kokabwana wana oyo basala, je ne pense pas que il y a des groupes qui ont eu à faire ce que bango basali basala o pe bazo continuer kosala, je ne pense pas. Mais tozosepela que non, c'est un événement. Dernier message. Bon, en fait, le dernier message eza kaka message ya tosenga kaka na peuple congolais tozala uni parce que nini concert slogan yango eza unité, paix, tout ça. Je pense que na élan wana ya unité, ya paix nde ekosala que to to surmonter makambo ebele. Tu vois un peu, Congo eza confronté sikoyo badéfi eza ebele, badéfi eza ebele sur tous les plans. Congo eza chantier sur tous les plans, donc nyonso eza problème na Congo. Alors pour résoudre makambo ya ndenge wana, il faut que les gens se mettent ensemble, il faut que les gens regardent dans la même direction. Je pense que ekozala bien biso nyonso tozala uni na baplan nyonso, bamédecin, bapoliticien, surtout bapoliticien, baavocat que nous sommes. Je suis avocat, nalobaki yango te, je suis avocat. Donc badomaine tout, badomaine tout oyo ezosala vie ya bacongolais, ya biso bacongolais, il faut dans l'unité, dans la paix po tokoka kopusa ko Congo. C'est un paradis, alors on peut créer notre paradis à nous awa na Congo. Tokolula kutu poto te, tu vois un peu. Donc il faut to travailler, il faut unité wana na paix wana epusa biso na culture ya travail, tu vois. Merci beaucoup. Voilà, merci beaucoup. Mesdames et messieurs, fidèles internautes, Nayebisaki bino, toza toute génération. Toza na ba mikolo, ah, toza na ba koko, toza na ba jeune, toza na ba papa oyo ba na bana na bango pona ko vivre événement oyo ya Wenge. Bolanda. Mesdames et messieurs, tozo ko ba interview na biso na bandeko, ndeko, mbote na yo. Mbote mingi. Ndeko, impression na d'abord na événement oyo, komona d'abord tozo déjà 14h, ozomona bato ebele boye. Et d'abord, elo nini okoloba na ba diaspora tout bolanda biso? Bon, nayebisi kaka bana poto oyo eza mboka na bino, bolongola baesprit wana ya kofinga oyo ezali ataka depuis na se présente nanu. Nayaki na quartier la te, na longwa déjà, nakoma na orchestre na nga moko. Nayi pa Kofi Olomide, vie na nga na longwa, mais nalai fanatique ya Wenge. Nayi fanatique, nabeta na quartier la te, nayi fanatique ya quartier la te te, nayi fanatique ya Wenge. Mais leader na ngai ezalaki JB Mpiana. Ntango Wenge epanzani, nalele leader na ngai nando soutenir JB Mpiana. Lokola namonaki événement monene boye, nakotyango kale te, nafreinaki baactivité nyonso mpo ngai nabetaka chaque vendredi na magasin en face ya nani, na Belle Cuisine, na Belle Cuisine, na magasin côté ya chez Bibi, dans en face ya Malebo, na Belle Cuisine. Bana Kini bayebi yango. Nabetaka chaque vendredi, mais semaine oyo nabeti te parce que événement oyo eza événement ya mboka. Soki otelemeli événement ya mboka, ozwa libanda. Bazali Bon, wana baza bainconscient po mwana Kini ya solo, po moni Kini baza mboka bango ebele, mais mwana Kini ya solo, mwana Kongo ya solo ayebi penake te Wenge. Wenge toraisonnaka to totanga bantike nde toyebaki makambo ya balacoste, mwa lunette, mwa nini mpo na Wenge. So boyi Wenge seke wandoki. Comment Kofi Olomide ezotangama trop, est ce Kofi akointercaler concert oyo? Vie na biso bayebi alingaka actualité, bokipaka vie wana te. Kofi alingaka actualité. So eleka mo bato otyaka ye mpe linga aloba batya ye ka omona vie. So ovanda na mutu, yekola mutu, vanda na comportement mutu, kovanda na mutu ye moko te seke na bapeso ya vie. Vanda na comportement mutu. So oyebike mutu wana azala moyibi, kosimbisa eloko te. Oyebike mutu wana afingaka bato, komemi place ya kimia te. Oyebike mutu wana asalaka boyo, vanda na comportement mutu, ovanda bien na mutu, comprendre vie lokola Rambo. Ngai nayebi na ngai ye, namoni azwi soki musicien ya mwana mosaka kuna ezalaka na mpe mwana na conseil kuna. Soko omeli miliki, apo bakobetoli konga. Bongo te. Biso tokuta kuna, tomela mpe miliki, oke bavoyage, ntongo ozonga boye likonga. Ntina niveau wana. Ba DVD, bachesak mwana naleki bango, bashos diena mwana naleki bango, bashokoko babia, paix à son âme. Omo te mwasa babia. Abike mwana ngo ke quartier latin te po ayebi ke kuna so ape miliki na ebandeli na suka azwi likonga. Tokuna makambo atone makambo ya wenge, makambo ba quartier latin c'est le cas déjà. News ya nde wenge. Eh, tala kaka nabeti polo ya papa chéri mais nga mona musicien. Donc nalakisa ke lobi mpe bapesi bakolata bapolo na biso. Mpo totosa ba vieux ya lelo. Soki lobi otosi mikolo te, lobi mpe baleki ya lobi batosa yo te. Donc bana poto oyo baboyi concert surtout Boketshu. Boketshu oloba trop. Koloba mingi ya mayele te. Brosser na munoko no wana ya solo. Akomaki Boketshu. Yoka na kini bato baloba baza te. Tolandaka te mpo tomonaka oza kizengi. Ofingaka muni, ofinga Bemba, ofinga Fayulu, ofinga Felix, ofinga nani? Sikoyo okondima nani? Ofinga ba parents ya bato. Bo biso otika yo tokofinga. Elanga mbula obeta. Awa mbula ebeta. Abeta mbula. Ebeta mbula ebeta na mbandaka na ndako na bango wana na zamba kuna. Awa na kini mbula ebeta te. Boketshu brosse na munoko esila na solo. Abotika koloba. Voilà, donc na suka suka mais une dernière question. Ba parents ya bato biso tokofinga yo libumu nene fojo wala ligorodo talaka ngani na ali. Insulte te kofinga te. Na ya fingaka président. Afingaka Wera, afingaka JB. So oloni matembele okobuka nini? Obuka matembele. So abongisi maloba biso tobongi, so abebisi ngai na mpona kotia essence. Ande nini? Aloka ligorodo libumu nene fojo. Mwasi oyo alinga Boketshu bokolala nde ndeni akale libumu wana ekale ti après 25 ans nayebisaka yo ka vrai jo bakosaka yo wana poto mobonga te wana wa ligorodo. J'attends Dario omona makambo après 25 ans, est-ce que vraiment omona ikokota koto azalaka na Zénith? Est-ce que JB Mpiana azalaka au Zénith, Werrason azalaka au Zénith? Parce que âge mpe ekoli? Est-ce pa wendo ndo oyemba te? Awa nde na Congo bakolisaka bato, surtout na Kinshasa. Nabi Trésor pour toi obeti combien d'années? Mais na kini balobaki asila, mais azobeta, aomarke, otya babi partout. Kabango ayaki awa asili, mais azobeta. Topesaka baartiste chance, tozala na bolingo. Na Congo bato balingi kosala te, balingi koluka te, babulaka te. Awa te batie président Yesu Masiya, bato babonga na bango te. Po moto afai na nganda whisky, awa mboka ya bien te. Soki osula mbongo wapi? Motu bima, yekola mosala to yekola koteka. Vie moko atekaka mwa mapa, diembela na nsima na ye, alakisa kope ndenge moto abongaka. Vie no akumbaka motuka, yaka na nsima na yo, yekola. Mboka ebongaka ndenge wana. Lelo ngai nazwa motu na tie na activité na ngai, akoyiba nga. Nazwi ndeko na ngai nyoko marché, ngai nazomona mona, apesa ye mosala, asepa meme semaine, ayibi. Soki ozobongisa mboka ndeni, bozela président kuta na ndako apesa mutu moko moko mapa, ekosalamaka ata mokolo moko te. Mboka ebongaka na koyekola mosala. So oyekoli mosala nde kolia, so oteki nde okosomba, oloni nde okobuka. Totika na concert elo nyonso s'attendre nango, parce que tout à l'heure là déjà tomona deya Wenge komata na podium. Donc nasengi mpena merci na bana Kine nde bayambi conseil oyo. Bato oti pai na epai, poto, partout. Mboka na biso fo tolinga yango. Mboka oyo touti mosika, elaki soki olobika na balabala boye, bakangi yo, oleka boye, elakisa tshombo. Donc topusana deya mwa bien, topusana deya mwa bien, tokende deya mwa dans les bons. Donc tomona deya solo bien liboso. Mais liboso yebi osui na bibi, bakangi nga, osala marche, babomi yo. Mais baépoque, baétape wana tokomi oleka yango déjà. Oyo nga namona déjà bien, toselaka mwa libumu, babongisaka mwa libumu nde oyo tozosela yango wana. Mais makambo mosusu deya tomoni, bapesi baotango fele kitoko. Merci artiste. Voilà, mesdames et messieurs, fidèles internautes, balandi nyonso ya Congo Liziba TV, eseka esengo eza parce que tous ensemble, tous ensemble, partout dans le monde. Délégation nyonso ye, tomoni délégation Werrason, délégation JB, tomoni appel délégation Dolce, tomoni délégation nyonso, ça veut dire Wenge eza unité, Wenge eza exemple. Tout à l'heure tokokota na stade, tolasa bino la dernière image avant Wenge mata na Congo Liziba nde ah nde tozwaka na source traité et puis de diffuser bolanda. Puis vous avez belé kolanda émission oyo lentement sima tokokende suka, parce que totikeli bino bolanda vraiment élément. Toza na DJ ya mboka oyo, DJ ya Willery, moto akanga Willery na 155 na kombo ya CCD. CDD, bonne santé? Oui, santé très bien. Toza na événement ya Wenge. Bino ba DJ d'abord, makambo nyonso oyo avant koma lelo le 30 juin, ndenge ba Wenge ezongaki bono retrouver ndenge yes banzembo Wenge ndoko beta partout na boîte? Ti lelo soki banzembo wana eza te, miziki na kati ya boîte mpe eyala na bashetemba, ezala mpa na biso na 155, ezala na bacollègue na biso mosusu, bavoisin na biso, banini, bangwasuma, ezala oyo na etikali wana. Sans Wenge, est ce que baboîte wana ekotelema te? Ouais, donc oyo eza musique internationale. Donc Wenge eza 4 x 4, bacour de grand nini babeta, eza motu na motu te nini babeta yango. Omoni, eza événement ya mboka. Toza mpe na le 30 juin, journée ya indépendance ya Congo. Donc mokonzi. Voilà, yango fait sala ba innovation oyo nano ezala te. Mais toyoki bakombo bato ezalaki cité mpona koannule ou soit kotelemela concert oyo ya Wenge. Entre autres batangi kombo ya Boketshu, entre autres batangi mpe kombo ya Koffi Olomide. Atake DJ Loni, okoloba? Est ce que Boketshu na Koffi Olomide baleki mokonzi ya mboka na biso ala pouvoir? Soki esalama boye, soki producteur Amadou Jabir azali, ye ake kuna, sololi, batie signature, donc ye bango oyo wana banini baleki bato wana na makambo? Rien. Soki eza bango, bon, concert ekobeta, bakolakisa bango ke non, bino te, biso nde bakolo mboka. Alors ke eza mpe miziki ya bana mboka, alors ke mabala mosusu epanzana, baza mpe na besoin. Eza bainnovation ya mboka oyo ezosalama lelo. Lelo oyo ndoko omona ke nini, bacorps mosusu ya biso ya baprésident na biso, bakonzi ya Congo, ebanda koya te. Lelo président Fatshi azosala bainnovation na lelo le 30 juin, tomoni corps ya papa Lutumba eye te, ya nani oyo, Lumumba, pardon, ya Lumumba eye te, eye. Donc eza bainnovation. Donc alors kolongwa nanga pale mpo nga pale na Matonge, kolongwa nanga pale mpo nakoma, mais dernier d'affaire, mama na affaire ya de Nayebi te, après concert, soirée eza? Ouais, nayebisa bana mboka, chaque jeudi ala Kinshasa elengi, tokutanaka na 155. Donc wana kuta eza ya kobomba te. 155, toza na banganda ebele oyo ezaki bato ebele mpe baresponsable bavandaka. Mais parmi place oyo eza baresponsable bavandaka, eza na 155. Kuna ezalaka respect, basignataire, makambo nyonso tu. Bango bayaka komela bamai na bango, mwa champagne, mwa liqueur, ndenge ezalaka, eza kopambolaka ye mpe banini mpo C'est la famille. Merci na bino nyonso botali émission oyo, bosepeli, surtout diaspora wana. Namoni Marshal Souve na États-Unis, mobali ya pembe. Pourquoi pas Gilis le maire na kati ya Irlande wana. Tokutana mbala ekoya. Ciao. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous.